Kasili kite mwana likinda poka linga bota jura on di mabota fiero nyose ko sira yo et puis na botre mwana mo ya do na botre mwana mo ayo kana onte limbisa eti kamuna makamba kangele kana tilelo tena kanga kanda na ngaka kana mona pe na yebaka un jour ya po yo na yebi yo na yenge bolangwa na chambre wa Gabi na chambre nanga Gabi tobo ya leta molera ya hotel mate pardon aya kuta na tumbinda na nga WhatsApp Facebook ndena mando publier bilo bana nyoso ya tina tele ko le kinyoso za flapsa nini flapsa yani Ejamo isa zana maneti nango, zana poudre nango, nyoso. Kasi ufongo selanga ngozi. Etrika bacha consulateur na kata telefone. Eza kitonga tondo kanka bo pa na publier nga na yo. Moi j'ai pas mukuse, moi kola. Uza mama mokambi ni ngezi. Yo soki nga komika makama Facebook, mama mokambi. La chaîne du moment. Gelo kula na bengi gelo kula na sona gelo kula. Assistant social. Assistant social. Na Tito Mujiba. On vient ba ko tika nga ba na bis tina zo ya boye. Na ogi malamu le pétrolier. Facile à carrer. Ba ko tika yo. Ba solo la bien makasi. Nga ko ngoli ngala beta pe tuta na Luanda ngoti. Luanda likolo Luanda za olala. Luanda za olala bolembo. Yo ebikande masule banda okota. Pourquoi? Même ba conteneur na biso na to kangi kangango. Yesu. Batu bazolela. Vraiment. So même na ba hôtel comment ça piaka. Les millionnaires. Na ba hôtel comment ça piaka. Ba bazonga na basna ba ngomo na banda. C'est ça 3 mois 3 mois. Eza sauté. Il faut badoter, il faut au kaka. Nga la kota kikolo. Okota kikolo. Na kota. Okena oteka. Nazo ile ambesa. Oba kama conteneur esimba sauté. Na bon sa chambre to pema na so mukie. To ke vanda place to vanda kana. Yo ebinga lingana lali na mukie, na lali mukie ba 16h. Wana koma kasi titongo. Oui bien mobi. Bonga vraiment tayo mo. Ibo esani na sa chambre na mo ngamo. Papa na linga wote. Na linga wote. Na linga kana yote. Banda utangola ndo sala kinduma na mwa masonga sepela note mwa mbali. Naza pe kuna tina ta na linga kote ezala na ndeko na étoile na linga na binote na lingi binote po babu zobo bo sala yo na ndeko na étoile na za na ngola na lobane komisa message lozo zonga ngola ke na lingi binote elo bo sala na ndeko na étoile na linga binote et puis na bloquer bino na za ngono mona ona biswe po na yebso ke na bloquer binote ozonga ngola yebse ke na bloquer bino ngoza audace ozinzo to na yo lensa on likona chambre na nga kendo lala obi système ngola moto twa mettre twa fogu moto pepe ziki kuna nanje la ko bosa li felope ya Mato ba esa ko esa flat na yibi afande ngai ne mobile na ngai ya yoni yuso ka sonite sonya ni mobile za generation na ako bosko bangone makambuti bangone makambuti yo nazo mukolo na ko mpaka pona nini ba matake se beba kola na ke ko kota na pona nini nani kina boy sikela bana 15 ba hoyo pona nini bato ba Barcelone pona nini mama ya pesa basoni pona nini makamna mona kayo yebi bono lingini mama top ba wa ba 70 ba so kita tina ba 15 ans Gabi biso to ke kola gazu ba 70 nako koma elongi ebena na benda na ngai Gabi pona nini ba biloka bien yango ezo eza na puissance bolembo tika mo boni boy sangana no quand on le va on est courir que pardon lingité na ko ba koli na yo na otsango na agent ko tiate no chela ngale na bloquer no changa mama limbisa ba ko tiate 20 tableaux
eza problème te kotianga te kotia te mpe kotiakanga lisu te elimbisa nakanga kanda nangaka kaka namona mpe nayebaka un jour yawa mpo yo nayebi yo naye ndenge bolango wana chambre wa gabi toboya leta molera ya hotelema te pardon aya kuta na tumbi ndako Mato. Bima kende sok boke na ba flat ya nango ebele ero kutu ba flat kuna na kisasa kuma na ka ba climatiser ba split boke le robo so amno mupepe ndenge olinga moi 30 ngo to kolimela masanga na tola ngulu na kongo boke ngoni so na masanga oh e comme na ba place bien au futi 20 10 olengulu na kapela ti yene o mona za ilonga 30 ya moi to bima ya la 5 état de situation na kapela Ok, pas été. Non, ça va, on pas été. Nga mungo nga 14 000 quoi nga 2000. Na bi masute na bonne na Karine Manessa tchela nga majime. Donc ils ont soutenir sa Karine, donc ils ont lobby. Na bi masute je suis là jusqu'à nouvel ordre. Donc ils sont à la toilette. Toilette. OK, tu na moni moi Jezabel kuna. Na Saint-Clair. Na bengi nani? Papa. Na be donc tene benga jo yo kaite. Té papa, la banda ko la t'inquiète. O ki mambo yana asalite. Asani. Asana blaza pili. Ah bon? Asana blaza vila lobi o kindo kuzwaye. Papa. Osamba munzuro yebite ngala yebeta nzila beach, place beach ezala na yebi ngote. Eloko yo bizaka tatouage na nzoto. Pardon s'il vous plaît, papa. Pardon. Pona okende ko yana lobi boye. Aye asali ngana yeba kiteka ko ya lelo. Abengi ngana improvise lobi mwasi na ekuta yebate. Et puis ko betela na esali solote. Papa, yo yebi très bien que nga ko boya bitinda no jamais. Ozana carte électorale. Si na nango. Ozana carte vaccination. Carte de vaccination wa fo mama wana nga. La balinga ka ba minerke yo kende wana koma na bichi wana. Okoluka comme na bichi wana. Na oyebisi Alex yo epa ya capitaine Dadi Masef. Oya Mura azakari pasa boy. Bango ba kokatsa yo okay kuna. Problème ezali nini? Yo komika na bichi. Alobi yeso komi okende kuna déjà yo na numéro na yo. Asia tindi ba kolone nga nazopesa yo. Mais ce que papa wo ki ne beka yo. Okola ndenge nini? Okola ndenge nini? Tengana keninga mukolo na kufa. Okola ndenge nini? Parce que papa ka muntu yo ngala saba ba formulaire ka comme suma ba braza. Awe zabiso ke yo kozonga ka lelo. Isaka okatisi na ngambo ozongi lelo. D'accord. Et puis Israël yo. Elo ko ezoka musange pa no besani. Nzela bitsa pambo yebite. Mais moi si OK donc yo na basi nyoso na lemba o yo monite. Yo monika ka tuna kambe. Est-ce que ma fumani na bu est-ce Donc que na age olinga ba. mbongo nyonso yo esa mafuala mama social azotinda to oyo ya odeti zongo yanda mokonza ba mama lolanda zotinda eza krapono sala biloko ezanga tina mais makambo yo ezokolisa kanga mbanga na yo kanga mbanga na yo Dieu m'attend parler za bon. mais omoni mutachaka otetindi eza mama na bino mama na yo lokola amona yo lokola ke yondo clôturage bum na ye azo soyer et pas na ko soyer ote moni ya not nenga ayi soki azongi akei yo na sima zwanda ko kende kufutela parce que n'importe ma colotte ndeko komi impoli boy na ko bisaka pa gaso te na bisala ekoli Londres donc GPX mbala mo basu yo bino ko par avion par bateau kutu mai nzela bina mai zongi poto siko bicho na ko makuna air nani zoa $20 mo kesa wana bongo $20 ekokata yo mo na silicité na biso $20 wana okomi na beach tango omoni nani tonto comme oyebisi apesa wana nini apesa yo $40 asombela o ticket ya aller retour na capitaine Dadi Masef ça prêter mais faut tenir maman au courant que na kinde baza kasili kite mwana likinda poka alinga bota jura on ndima bota fiero nyose kusila yo et puis na botre mwana moko ya do na botre mwana moko ayoka na onte En tout cas. Et il y a encore un musicien pour nous. Non. Non, on tout juste. Maman, c'est comme ça, maman, il faut s'habituer. Moi, je viens d'Europe, c'est toujours comme ça. Ah non. En tout cas, ma fifi, parfait, ça que le moko non,
bakolomba solo moko na mwasi na ye Raissa. naza grand frère na nga suna Bengaki déjà Raissa. nalobi bape surprise ya ndenge wana ebomaka moto Makasi. mafifi Kasi nga rate mwasi awa. Tata bango ninga balise na chef apesi bakona bango bilanga epesi ye kior chef coutumier wana. Oyebisaki. Mais c'est ridicule comme mais c'est trop ridicule quand même. C'est pas bien bato Afrique qui vont vivre. Fifi. Maman. Eza bongo te. Ba mona ke zo rume mo biso ba bantu to aka motema moto totala ka lelo. Mais lobi totala ka ngote. bon bibi dans la commune yes Gaston me la bonne commune yes pas moi la te awa to tikala so ndenge wana te quand to mo penza lo sambo nani c'est pas ça bon makaya nakomelaki dans la WhatsApp papa nakomela message tout juste mayoana yona zoya yeah Raissa oui balé de papa ça maman omoto baki to yebisa yo te mobali na bi na lingi kaka mwasi na ngaba na sale surprise ngoyo Fifi zo mo sino boke na chambre non ba solo na bango ça fait longtemps non la tête ka bloko wana kolela te maman tu dois faire Non, mon avis, tout bébé. Je suis là, mais je t'avais dit que je papa la bino tono leka kisanga na pamba eh donc kaka ya seveka des même solo na yo ko beta te sa mais bango ba yo bana nga baba camarade na tikele papa no tante il fallait qu'on a ça surprise. Non, maman. Bon, écoutez, viens on parle un peu. chambre ne za kaka Chambre dans ça toujours. ça la kaka la bongo Lem sura isa ye abongisa en propos. C'est quoi a comme au vana. Tu sais, nous en Europe, on a booké déjà tout, hein. Booking, c'est le terme anglophone, écoute à moi trop. Donc j'ai déjà tout booké, place dans Vana, tout donc ici dans le Kaka. À partir de oui, tu sais, avec l'ordinateur aujourd'hui, l'internet va tout simplifier. on ngoli ya la biscuit Donc même au bouquet un téléphone. Ouais, bah, donc c'est à partir de mon téléphone, je peux tout Lo booker. ye na téléphone. merci papa Obi ke ngani na za wana na ifona ko taper ba WhatsApp na ba Facebook. osala ngoni Oh, papa. papa il a signé téléphone les hommes ngana sana ngomo yo ozanga ngosala ni Oh, mais qu'est-ce que ça veut dire? Gapi na na ba ngana pongo sa Facebook na kombo na yo yesu ko ngofunga sa posala na kombo na yo. Mais papa, c'est la mondialisation. C'est pas un problème. Maman, cause dans Facebook. Camarade na nga Sylvie Wayengo, ma copine personnelle privée. Moi na na kufi azui balle perdu kuna na Cape Town. Tant moi na kufi obi ke azo luka nga ba benganga. Soka azui tata na no zuwa. O na ko yebise ti koreye. E ko e bango na retard po que mondinga moko nda yaki awa ko tala ngai comme par hasard ko ko majou boy. Ata yo moko ba publier na ma Facebook. Non soit pe. Il faut savoir signer téléphone Dans la zone problème et vos appels, mais j'ai amené pour tout le monde, au fond, on s'en a Facebook et WhatsApp. Ils ont la photo, les gens vont savoir que c'est la photo. aussi ko tika bloka na ko C'est vrai que je suis déjà. si ma papa là Publié. On peut s'en Ça faire fait un bail, publier. Plus de 6 ans du pays. Tu fais. papa Moni. Ngakuna yebi. Donc papa, tu connais aussi Snapchat. là on a net ya o chaka net Tu as Snapchat maintenant. Papa, ça va là-bas. non attendez nous Là on fond ça na comme je dois publier tout de suite. Na Snapchat. Selfie voilà. papa ça Ya. manette bimimi bare manette ya olinga net ya La famille là, oh maman, je suis Biblia mo. Ngoloba ona mama na ngai. Et moi ni maman na zana. Oh maman, c'est belle parce que tu as gardé la forme. Et mon téléphone. Non, tout Nasa me met ignos mais. Ça ko yela nga ba kola na ba jipe mi. Amino à Londres, c'est quoi? Tu connais non, je Gaston Chenda. Gaston Chenda. Tu sais et comme à côté ça te prend un peu de temps. Non, il y a agence na ça un mois ici. C'est un mois léger quoi. Kasi te tela ngani udai se ko ba kola na ba jipe mi. Je veux Maman poto ba ngeni. Non, on va tout faire. Maman, j'arrive. C'est que là tu viens. d'accord maman Viens avec moi.
tokende kermes soki kermes Oh mais kermes bien pe ngala la ta tokende kermes. Yo, tiko de la sera linga ko. Na moni. Raisa malembe. Aba lo mala ngamo na litoi pa. Na yebisa ki oni na voya. Osokola ki déjà système wana. Ozo seka. Yo yebisa kama no ya ki mungala mwiza mape. De na yebisa ki anika ba. Yo saka mo bato kuma mungala ngoma kasi ko na yo te. Biso pe baluba to apeka clair. Moto akande yuma. Ta oyo. Oyo nini saki ya yana uzuma mbongo. Mbongo nyoso za kata. Ba passport na yezo ngana ndako. Amo kwa yimta fo yimta tipoto. Na WhatsApp, Facebook, nde na bando publier. Bilo kwa nyoso ya tina tele ko leki nyoso za flapsa. Nini flapsa. Yani Ija ngamo isa zana maneti nango, zana poudre nango. Nyoso. Kasi ufongo selanga ngozi. Etrika bacha consulateur na kata telefone. Eza kitonga tondo kanka bopa na publier ngana yo. Moi j'ai pas mukuse, moi kola. Uza mama mokambi ni ngezi. Yo soki ngana komika makama Facebook mama mokambi. Comment on a banda description de na banda yese. Description de GMO de banda yesi na banda yesi babengaki na mboka awa na jani awa te mwana abala mbala mboka boboyi sika omi na banda yesi Maman, ça va? Ok. kosaka ngai te na solo mibali soki tolala esika nini kotumisa ngai te olala esika nini koti soki kosaka na ngai te epena po esiko kolalaka kuna ngai nayebi te okoya papa ndenge nini bino omoni kindumakomikokomikoyetala jan ntango ngai nakolinga yo na mpelenge kuna likolo kuna ti na bongandanga nazali na nyokwama ngai mpona mona ata lokola masasa mba jene boye mokolo masasa na yo na nyokwama mosusu boye ozala na pidele te mama papa nakutu nasango kuta kitoko nayeli bino nakobanda kitoko bilenge na yo ya biso bilenge lino oya fikia ye mama ndakutu nayebi na ngati azesikani yebisa ye aya kobala yo belelo josa bongo pamba te ya ye mobala ye na esika boyebi te okende ye ni pepe te jamais te soki sida te mokolali na ye tala ata bino moko bala ye mokolali na ye bisokote yoka ngai sika yo moto aye obelelo oloba takoba ye lelo mpo akei na ebeta akei nini sika lokola soko bakendaki na ye nde libala ekoya kolongola bakono oyo yazala nango boni na boyi na moto aye obesika tika ya ntango tika ya ntango jane kofungolela ngai zo lokola nya mbwa koforce kosalite te kofungolela ngai zo lokola mbwa kofuma te mona na biso mpe mobali afandisa yebi mbwa boli yala lepa epa na bango kasi ayende po asala makambo nyonso libala yango lelo siko lelo yokolanda moto oyo aza na loboko na ye ya mobali moto akupe olanda ye mwana yine esengo okati ya pede esengo nyonso nayaka moto aye obelelo abala yo belelo makambo nyonso belelo moto aye obelelo alali na mwana na ngai obelelo atongisi atongo belelo si oyo asali kuna ngai nayebi yango nakoba te kala matama lokola yo otambolaka ngai Barcelone dada eloko esanga mpasi mama nalingi mpena mobali Barcelone ayebi très bien ke mobali wana ifo ayiya kohonore nga mais asali nini mama niti oyo Barcelone akomobimaka mobali yango donc garçon wana balingai na mona Barcelone naotuna Barcelone esanga eza nango normal asepela na ye na yo te masepela ye nde na nga. Et pourtant Barcelone a dit très bien que garçon a se présenté par Abisso. Est-ce qu'il a ça là l'issou mon camarade à Barcelone?
oyo eza deuxième fois mpo ni asalaka eloko ya boye asali yango asala ngo mpe dada nga kuna kanisaki ndenge asalaki yango dada ndenge aseeskizaki ta mosu esuki ka ndenge wana nzoka asote mama yesu epa na ngai nasali ye nini problème nini ongana ye toza nango obakisa no falingaka mobali na ngai nasali ye nini Karine bino na bavi na bino bozaka nango ya kindumba na nde bokenda baboite nde bokenda babar bozaka mpe na mibali oyo mpenza omoni peke bozaka mpe na posa mabala mama ata toza bandumba ezaka mpe mo oza na debase na yo mutu nyonso ndenge azaka na numéro ya matricule na ye numéro matricule na ye ya garçon ya kosaka mote ifaka lingana ta baomosusu wana tozaka ta mosusu obimi na ye botiki na yo mais ye alandika numéro matricule bawana mosusu bazaka bakomboni mpona bokochange vite bolandaka mpe baexemple ata ya baninga na bino mpe bajeune fille okwa bino lelo so nazomona neti pierrette louve te avandi na mobali ne lelo blanchard baza na londres bazobota bana na bango baza mpe bajeune fille okwa bino Angelou central ya Kasongo aza jeune fille pelo kwa bino mais assez respecta avanda na mobali na ye Kasongo kutu baza na Kishasa bon séjour na bango baza batuti pona ni bino boko changer te mais kindumba teza ko mais na ko so bandumba za différent bino boko changer ngoka comme maison jouer même rôle na bino toza revai na ndako boko matala niveau kindumba évoluer ovani na ndako opesa ba numéro na yo pa bato babengi yo crew yaka lelo na besoin na yo na ndumbo batelemisi na nzela ba kene bino zo ke sam sala moko na yesu pe sans conseil na ko peso conseil poza mwana nga Barcelone na ko peso conseil Karine oza mosi kitoko nzamba pesi yo nsoto apesi yo kimbinga d'ailleurs pe na écrire na bino yo za kutu mtotamba na batata yo wana te luka basi batonda lokola yo tamona na basi apone ti yo mona ngate na écrire wana yo zo lia bango kiluko ki pasu quoi mama taino oyo latelaka ngo baroba fitir maputa omona bato malonga nde bapusaka pembeni ozolekisa lere mpo bato apapamba ozomiyeba te juske lana no miyeba te obiki tina mona kozotambola basano bazobima banioka michopi na mis na ekiri na bino na badada wana yo ozobima vraiment femme de valeur pesa ngo valeur nzoto oyo mobali na nga mama wana eza numéro matricule na ngai ozana na numéro matricule te ona numéro matricule te bino bokozana na numéro matricule te bozana bino kaka bongo bozosala bafina bino kaka ya baboite banini ata na ke boite banda tongo tibutu nana mutu na nga ona kenda ne pende ngwana yo kosa ndenge wana te tina niveau abima na mobile na nga biso eza te baki batemisi na nzaba linginga après eza loko nyenga na okezwela kaina ya kopesa kaina omone ngo teleme ma ministre dengo telemi ma ministre ozokeno liye muta ozonga mais ozokende nga na moni ofifi oye depuis oye na omoni ozaka likolo nasi oyebi eloko oyo kosala awa oyebi mpe ndenge ngano tosololaka baningano nyonso basi babala donc so natali baningano nyonso botambola na bango ndeti moningano Fiston Muzenga oyo avandi aza na Paris ana Paris na Noisy-le-Sec donc abala mwasi ne Sandrine Mwamba baza bien baboti bana bango babandi lelo te bientôt batozozwa bebe asika yo pe to ana posa baninga no baobala bana poto bongo yo ovani na poto 6 ans tu zongi awa oui to boya ke obala po otika mwana bato awa ti to sololi na yo obiki ozoya pona makamba libala mais so sali déjà 2 semaines ngo nazomona ozolobelo tozobouger le comment oteka babumu yo na leki no babumu c'est pas normal mais c'est bouquet omoni non mais c'est bouquet non parce que j'ai bouquet yot j'aime te comme aux abando ya kizaka j'ai bouquet mais quand je dis au bouquet non c'est ils ont un terme anglophone to booking tu vois on va t'arrêter sur la radio non maman donc koka oui zaki na poto oui kaka ndenge mama na tolo ouais bino na poto bozali liberté bozali nini makambo nyonso to ebele kozana ngo zo tikali kaka na lekula l'authenticité mais nakoyebisa oboye mwana otopesa oyo exemple ya papa Fiston na mama Sandra bazozela bebe yoko banozala kaka na loyenge wana dernièrement leki na yo amonaki yo na ozopesaka fabrikasi bilamba na oyebisinga ete papa eza nango kaka clip ezateke na pesaki elamba motoki na ngai
problème eza te papa moni poto bokendaki eza mboka ya bana na bana baparent baza te ezolakisa nini mwana auti na libota nini oyo epa auti na libota nini ka papa na yo na mama na yo ndenge toza po toyebikisi te toyebi kata to mpe alikolo kokosa te ke o nini lelo oyo motu moko te akolanda ngai naza na nyongo kendala kaka mwana na bango libala eloko esalami te mama na bino mpe memema toza nango ya mingi te me ya moto ya toza nango koyeba nzambe na lolenge na biso ya kozala lolenge ya kozala elobi nini comportement ya moto éducation ya moto yango nde eza makasi na biso ndenge ozotambola yeba ozoreflete mpe éducation uta na libota nini na respect ya baengagement oyo tozwaka aza mwana mwasi mama oyo nakobelele mbondo te me nakotala ye boye mwana ya bato ayaka awa afandi telefone na ye akotika ngo awa journée mobimba okomona te ke oyo ata appel atiaka mpe telefone na ye code te atikaka abongo elakisi te mwana oyo aza mwana malamu yo mpo oyebi baninga kala wito osepela komona baninga mais oyo yo yeli ya motuya eza nini bana mwana bato po ntango mpe ntango eyoleka na bato bakotonga yo mona kisasa bato nyonso tika bakoma na bango basongisongi bakoma basongisongi mitema mabe kinshasa bakoma kota ata yo uti poto yo ye baninga wana babandaka kwa kotala opo bamela bazokontele yo bilamba baliaka na nsima kaka bango wana bakoboma yo kaka bango wana bakobwakelo maladi kaka bango wana bakopoisonne yo soki oye ntango oye osala likambo oyebike na ye kosomba lopango na tunga ntango oye opemile ya mosusu de jour mpo na banzela likolo wana ya likolo oye oke osali na likambo nosomi esika nobandi kotongisa osali calcul na te voilà nakende mpo moto atongaka moto azaka na projet aliaka mingi te asoka banda olia $10 aolia $1 ndeti yo projet oyo oyaki mpo na nga ndenge oyaki fale tokende na famille wana brique eza 500 na pa brique tosenga bango facture tosololi na bango toyebi ndenge nini bango balingaka kosenga toke na baprocédure mosusu bokosala mno libala yo koza soki oye na mikanda te okei ozwi mikanda na ya mwasi na o passeport bafotocopie osali libala kaka na banorme na bango kuna kasi te ame mpo bamemaka kuna mwa bafoto tosala bapredote na bacoutumier ale ake nango kuna oyo ezala kaka 5 clair modele azokendelaka na yo ya komelaka baso wana bato na kisasa oyo bameli batour Eiffel ça faisait un peu ton na suki je devais un peu me divertir tout ça ne vous inquiétez pas c'est na bouquet mwana poto ya solo aza mayele je sais maman mwana poto ya solo au bouquet rendez-vous à mariage mokolo je sais que je voulais qu'on en parle mais non papa oh obukaki te wana bukaki te j'avais pas encore bouqué faut tout solo comme moi bisana on fait comment moi si na biso to episode nini non moi bi ba réalité musu na kuta na est-ce que moi bi kinga balai na poto hein yo hein voilà évidemment te osali nini yebaki oyo mtoza na telefone osali nini na bala na poto na bala yebisanga te na koyeba ndenge yango nazoka ngo lelo voilà je pouvais pas tout parler na téléphone avec distance la babenga wana musini ngale non il y a fifi tout sur mwendo za nango na eloko te na tuni nano hein yo balaki ba famille nani o ba représentaki okuna tata no nani parce que biso ba docteur na ba tata bana bana toko ki na mairie comme ça tout ça nani ka deux personnes tout balane puis tout bouquet maman tout c'est normal na balara une fille moboué et ghanéenne tu en as naé oui maman bon voilà tant comme la poto il faut intégration il fallait que je s'intégrer dans le milieu bah tout je me suis intégré grâce à un ami jamaïcain avant naé et ma ami on a mtaidanga na zumi kanda pour na ngolelo parce que c'est pas facile papa bobo ça na moté il y a des gens qui ont fait des 10 ans 15 ans bah même pas mukanda moi je l'ai eu il y a moins d'1 année tout n'a même pas vous CP là. C'était grâce à Miwana Idanga et puis du coup la réalité c'est belé je me suis marié du coup avec une Ghanéenne et puis voilà non là la botana a été je n'ai pas voulu en parler oui to botate pour ça que système n'est pas beau
Non, c'est la fille qui est compliquée. Il y a peut-être les choisir imiter et puis je remercie Dieu parce que non. Et comment il m'a tout il a venu avec Raissa na Lingake, ça allait pas bien. Gloire à Dieu que je dis. Ghanéen non. Tout kabona déjà na betika li solo parce que na lingi Raissa et Bamamodi tout kabona biso à l'amiable parce que Simba était signe. Ah non mais la masanga trop, elle prenait comment ça papa? Les problèmes non, papa, congolais bien en Europe, tu vois, l'intégration, tu congolais, tu le trouves tout ça, château rouge, voilà. Il fallait qu'on s'intègre. J'ai dit, il faut qu'on s'intègre, il faut s'intégrer. Non, c'est une communauté. Non, nous sommes communauté. Il y a une intégration. Il faut qu'on y ait un système. Non, bref, c'est que je voulais dire. Et par rapport à moi, je suis ici pour 2 semaines. Je travaille quand même. Non, c'est comme une souka. Tu m'as expliqué que je n'ai pas beaucoup de temps. Normalement, bref, je n'ai pas assez de temps. Il y a 5 ans, papa. Ça, l'année, pour aller pas barrer ça. Tu vas pas bien habiter. Les qui ont 5 classes. Ok, d'accord, c'est intégré. C'est toi mon père. Maintenant officiellement on envoie une lettre. Du coup on fait tout. Du coup te bouquet. Papa, comment nous allons? Oui, bah, comment on a été? Non, on a pas eu caca na attention. Vous avez une relation, non? Bon, en fait, afin de dire, on a une relation. Vous voyez que ça fait 3 jours et l'année est successive. De comprendre que non, l'autre a été volé au veste, je te jure, l'autre n'a pas lisse, comme on a volé ta boyo. Personne expliquer non l'autre non. Maman, il y a un expliquer l'autre bandaki na place soukaki. Ngala l'autre sangote. Soukaki na ni dénonce. Oh, maman, on a gâté. Oh. Oui. On est en discours. Oh, les Vuitton. S'il te plaît. Non, c'est non. Maman. Malembe na. O malembe ndende. Koganga tena oyebe nga mama ba violer ngai. Yoka ngai. Ose pas biso tozonde. Mais quand même maman ba violer ngai. Ba violer na salon. Et bon ko violer qui pas place. Et ça fona Barcelone. Ngana yaka pata ta mosina yo. Oyebi très bien que na yaka pata. Est-ce que yo na yependa couple Simba tata ngotala? Oui, et Simba déjà. Oh. On m'a dit que la distraction quoi. Petit à petit, il va se faire son nez. Nana montre mon bébé tindelengue pas zola de la creuserie. Na peso. Ya kano. Maman. Pardon. Et salini, salini babomi yo. Ozo sepela me fongo mati. Oh garçon, ça coupe. Oh. Franchement, tu es beau, hein? Où me belle ba rêve na ngande ba binoti. Oh bébé. Mais fais-moi un bisou, non? Fais-moi une bise, s'il te plaît. Voilà. Bonjour, tante. Oui. Tante, la l'air, ma bête, la sac est terrible. Barcelone. Barcelone, c'est quoi point faible na ngai. Na solora na yo te mo nanga. Hein? Oyebi bien que openda point faible na ngai Barcelone. Barcelone mpona nini niveau kindumba to na yo kolekanga na mamna tata mwasi na yo. To eleki. Hein? Atanga na tambwisa batu mutu. Ata ba benga ngali batati mama na papa ba benga ngali batati ba paro ba botanga ba doba na ngai to préférer to teka na biso mapa yo lekinde mapa na succès hein Barcelone na koli na entraîner yo
Mais nazo yebi so ba point faible nga au Barcelone ko toucher moi na ngai. O yebi bien fond des points faibles Barcelone o yebi. Point faible ko kanandeni. No peut-on na moni ba ebisinga ke no tata mo sa mino azeto ko c'est intérim. Afande na kuti liboko no boyi. Yende mutacha kinga itamwa. Na kuti liboko no boyi no poso kelengi. Gabi. Donc yo kosaka na ongai. Gabi na comprendre te. Nyoso elekia. On comprendre te na ndenge ni. On comprendre te na kuti liboko no liko na ye. Na comprendre te que ngamo na se retrouver kaza liko na ngai. Ah, ta mo c'était toute façon ça ni. Est-ce que tu n'as le web bilamba? Tu sais msuka osakani. Et c'est ni. Afande. Beaucoup sont graves. Afande. Telema kena o pardon. Ko yaka souté. Ta mo so boyinga na récupérer na ngai. Telema bima ko yaka suko lukanga te telema na bi dalobi telema ko explication telema bima kena. Ta mo so récupérer. On récupérer nani? Ngana lingio. Ngana lingio. Na leve pardon. Oh. Gabriel, na yebi on nyoso elekia na comprendre ngango te. Yo comprendre te. Yo comprendre te na position pe elongi na yo zo mona pe ke mutu azoka bien. Position pe na elo face na yo. O ngana kota côté liao. Ya mutu penza azoka bien. Gabriel. Si quand tu vas comprendre te na ndeni. On nyoso elekia na yebi so vérité que na comprendre. Pour ça va tellement parce que zo ba téléphone to bi makasi. Mibali nasali lokote nasali yo mato palingi yote yo mato pazo lingote ozamdu ko zamo bulu abo bala to yo ko ya ne Barcelone na kota na kutina Barcelone muende na kiti ao telema non telema yo so ka tena ko comme ça na nga flat telema yo so ka tena ko comme ça na nga flat telema papa telema to bima to kende yo so ka tena ko comme ça na nga flat makamni ne leki ao Barcelone makamni ne leki ao mais il faut mona na kuti bango pela ala muleze awa mama oko kangamate Ozarana, il reste des fipères. Ozarana reste des fipères. Partout, on voit que va venir. Et ça, il y a un ayo. Yo mon angana yete. Hein? Finir la mission. Au mon angana yete. Yo va finir au gamis. Ba finir quelque mission. Yo va finir au gamis. Doit finir mission mi pesi. Ah, il y a Bibi. A chanté te. Ah, la chocolat. Nenge na moni yo boye. Na ndima ngitete na komona yo. Quoi papa? Papa il va okenda. Ndambo. 6 ans, 6 ans. Ouais, 6 ans. Nasanga sam. Esika boye te na moni yo ngana na sanga mingi. Pamba te mama na yo solo kanga ba ya féliciter yo. Papa ba ni ma belle temps moni yo. Santos. Et ça lui bien. Bongo. Boni Jérémy Moukoulou. Jérémy Moukoulou, ouais. Jérémy Moukoulou, non. Jérémy habite aux États-Unis. Non, moi c'est un esprit babo. Je connais Esprit. Ah, maman esprit babo. Habite aux États-Unis. Bongo nani peto ya bezi nani Karine Mokonzi. La baronne. Non, la baronne est entre elle est souvent entre Belgique et ah bon moi na kana la France. Souvent. Kasi yo ubungwani te. Oza be moindo na ya kasi kitoko ya mona ngoto moyo ngwana Non, j'ai gardé un peu ma couleur. Parce que moi j'ai voulu un peu m'intégrer, tu vois ma couleur. Mais l'Europe c'est ils ont la vie normale. Ah mais non, attention. En Europe, tu fais la prison. Directement tu fais la prison. Ça rigole pas. Eh ben, bon, si celui-là, du coup, vous savez, je voulais d'abord vous remercier. Taïsa! Ah, Osembi masanga ngote. Na kumisi njambe tata to jiri yo. Kasi njamba bendi yo ndongo yenya ibite makambo nyose jo sama po. Na tata na bina bulungu to la kina makalisi. Ngai mpe na bulungu to ya makalisi. Non, na yoke ba samonyo swana. D'abord, je vous remercie, papa et maman, en tout cas, d'avoir gardé V Raissa. Ma cousine Nengi Kaka. Colonel, c'est pas maman na yo e bakata. Ouais. Colonel, ça be. Si je suis ici. Je suis là d'abord pour nous remercier et puis vous dire que famille mon caractère, on est en train de parler de ça. Moi je suis ici pour 2 à 3 semaines. Ma famille, du coup on est en train de parler de ça, papa et toute la famille.
Donc moi, c'est pour 3 semaines. Je vais pas traîner. Je ne peux pas traîner. Tout ça, mariage. Ah, tout ça là. Coutumier, m'amener ça là. Civil, je sais permettre de récupérer mes canaux et puis tout qui. Religieux, c'est ma parce que moi je travaille. Alors je travaille, il y a un ami, Tichik Malafou, à remplacer. Voilà, du coup, dès la remplacer, on pose un tébilité. Je suis là pour m'apprendre. Non, vous t'avez tabac c'est merveilleux pour lui. On va avoir Molly, Jonathan, Tichik, il m'a la Jerry Momba, il est depuis d'ailleurs tout le monde a dit. Papa, n'habite bando yawa, so bimi na mwana nangai. Mana Raisa. Oui, tu bimi na imbale melier. Na moni ba so mouton, on appelle ça comment? Natambuse makasi. Bima qui te ba fiesta, et puis na Oli fait un peu bokina. Oh, totamboni makasi. Il est naqué. Toke ba to moni ba so mouton ba sali atambuse na mouton. Alila kungati. Ma ya kotambala kwa tamba te. Kubima te ko la mwasi na mobali. Bokena ye. Oh, so ga bimi na ye akotazo na posa ko bala mona te. Bo. Mo wa nyambe.